Oui, mbote ndeko. Question ya liboso eza ke nous sommes dans une situation non l'état. Non, oui. Est-ce que vous avez confirmé yango? Bon, situation non état que les gens comprennent, ça veut dire quoi? Elingi oloba exactement nini po toyeba? L'état eza toujours défini par rapport ya baélément misato: l'état comme territoire bien défini na bafrontière nango, et aussi l'état comme population bien identifiée na ba acte na bango ya état civil, et aussi l'état comme institution oyo ezali légale et puis légitime et aussi reconnu na niveau ya Concert des nations, parce que nous ne devons pas vivre na bavase clos. Yango nde babengaka l'état. Alors, l'existence ya l'état na domaine oyo ezali kosalama mingi par rapport à bainstitution na ye. Les institutions doivent être à mesure ya korépondre na babesoin oyo ya population et puis na koprotéger territoire na bango. Soki nyonso wana ezosalama te, ben, on risque de voir que tona côté etali non état aussi na cadre ya barespect ya baloi fondamentale, comme autre baloi oyo biso tosignaki biso moko, entre autres plutôt baloi oyo tosignaki biso moko na baengagement oyo tozwaki. Si nous ne sommes pas à mesure ya korespecter yango, nous risquons d'être classés aussi parmi non état. Voilà likambo na koloba. Bon, médiocre, c'est celui-là qui se comporte en médiocre, c'est-à-dire tout est nul epa na ye. Médiocre ezali injure vraiment te, mais du moins médiocre ezali korépondre na état d'esprit ya motu to d'état d'âme ya motu. Ntango motu moko ozorépondre te na société ndenge société ezozela yo, ntango motu moko ozali na se ya moyenne, ntango motu moko oza vraiment nul, donc motu wana kokama te baqualifie yo comme tel, parce que eza baqualification oyo bazotia motu par rapport ya oyo ye aza réellement. Nga so nayebi ke naza médiocre te, ata ofingi biso nyonso, yo bino toza bamédiocre, mais dès lors ke nayebi ke nazo répondre na société, naza utile na nga moko, naza utile mpo na nga moko, et puis naza na barespect ya bavaleur oyo bavaleur bato nyonso bamona yango malamu. Bakufa, bakunda ye te une année, et soki nazozwa information sikoyo, aza kaka na morgue. Merci na morgue wana, parce que morgue eza vraiment bien. Soki bamorgue na biso ya awa, mais mawa trop vraiment likambo na kobanga. Mais kokunda vieux te ezali plus aussi lié na ba saut d'humeur ya bato. C'est ce qui est vrai, toloba bango tobanga te, saut d'humeur ya bato. Lelo tomoni exemple moko: Mobutu akufi, nani azalaki na pouvoir? Kabila, Laurent Désiré Kabila. Batuni ye, arépondaki: "Oui, nayoki Mobutu akufi." Mais est ce que boyoki mpe bato mosusu akufi na mama ye molelo? Donc, pour vous dire que priorité ya Mzee ntango Mobutu akufaki ezalaki asokipe na corps ya Mobutu te, combien même ke alingaki kopesa Mobutu mwa vie moko ya luxe doré. Mobutu moto aboyaki, abisi na kopesa yo garantie na mboka na yo, obatela biloko na yo, moto akotouche azalaki te. Mais okoki kufa na ndenge ya libanda, abike bato bakufi mpe na mama ye. Donc, pour dire qu'il y a un problème de priorité, alors qu'il faudrait que bato na biso, bandeko na biso mpe ya niveau ya famille biologique na politique ya feu Tshisekedi bacomprendre logique wana. Priorité ezalaki te corps ya Tshisekedi. En tout cas, c'était pas une priorité, mais c'était un problème oyo gouvernement alingaki kotala ndenge nini korégler. Mpe ezalaki singa na kingo, mais bofongoli gouvernement singa na kingo bino moko. Oh non, avant ya, il faut d'abord ye abundaki mingi mpona bacorps oyo, il faut d'abord bosala o avant ya opesaki bango temps oyo bato ndenge bapesaka bango temps te. Il faut kocoincer bango, kopesa bango, kopousser bango na baresponsabilité na bango. Donc soki bacomprendre yango, ezala bien. Nous étions les premiers à dire bakunda vieux na Europe. Soki lelo mwana na ye alingi honorer papa na ye, c'est à son enfant, à son fils d'honorer son père, peut-être demain, après demain, ou soit baoyo bacroyaka, bandimaki ye, baoyo bayebaki force na ye, baoyo bamonaki valeur na ye. So baye kokota na pouvoir, basali majorité na parlement, ils peuvent dire décision moko séance tenante ke corps eya, tokunda ngo na bahonneur oyo ezali. On peut le faire même plus tard, on peut bien le faire même plus tard. Mais malheureusement, faire un bras de fer avec un sourd muet aveugle, c'est vraiment difficile. Donc mutu moko aza na aza sourd, ayokaka te, amonaka te, Moto ya ndenge wana, et puis aza aveugle, donc c'est-à-dire aza aveugle, alobaka te, amonaka te, mutu moko wana osala débat jusqu'à peut-être tu as tes réponses, hein? C'est le silence. Yango bazwi silence et puis voilà. Donc yango abike non, bokanisa nanu makambo mosusu. Bon, par rapport ya réaction ya chef de l'État koparler bazaïrois, bon, eloko ya transformer zaïrois te. Moi, je crois peut-être un peuple basedikaka déjà bango moko na baleader d'opinion na bango. Nakozwa exemple ya Mzee Laurent Désiré Kabila. Il a communiqué avec son peuple. Mzee azalaki na contact na peuple na ye. Mais nga namonaka eloko eza ya mawa mingi mpo na Mzee, mawa te, mais eloko ezalaka mwa raté moke mpo na Mzee, c'est parce que Mzee ayebaki vraiment lingala te. Mzee, soki Mzee ayebaki lingala, mais bakino acomprenaki bien koleka. Tala, bakino baya comprendre Mzee après ti lelo, tokoba ah, tipo azalaki na raison, azalaki na raison, mais il y avait un problème de communication. Sinesi omoniki Mzee azalaki toujours to azoba ba conférence de presse na ye, ntango azoloba ba meeting na ye na population, ata azoba na français, mais faut Théophile Bemba azala pembeni mpo asala interprétation. Souci na ye ezalaki ke acommuniquer. Donc transformer peuple zaïrois, je ne sais pas qu'est-ce qu'il voulait dire exactement, mais moi je crois peut-être c'est le même peuple que nous méritons, comme le peuple aussi peut dire que c'est le même chef que nous méritons nous-mêmes. Donc voilà likambo na koloba yango wana. On peut bien les transformer par des éducations, par l'éducation, par des transformations à cadre pédagogique, hein, par ya suivi sur le terrain. Ye moko azo reconnaître kasali 6 ans akutani na bango te. Bongo yo papa, okenda notika bana 6 ans, d'après yo vraiment, bana wana bakose transformer nini? Faut être en contact avec tes enfants, tu joues ba devoir na ye eza nini, nini asali, nini asalaki te, tu vas suivre l'enfant. Donc si un papa ne suit pas l'enfant, c'est pas étonnant que papa ait évolution ya mwana na ye te. Donc c'est ça. Je crois peut-être c'est le moment ya koéduquer aussi bapolicier. Donc moi aussi, je peux dire que monsieur le chef d'État, en tant que commandant suprême ya force armée congolaise na fo police, oyidi bapolicier te, otransforme bango mpe te, parce que policier atikali neti mwa adversaire à peuple. Or c'est le même peuple qui donne le pouvoir, c'est le même peuple oyo ezali émanation ya pouvoir, ezote pas peuple wana. Alors nga, en tant que commandant suprême ya force armée congolaise, je peux même dire que j'ai pas pu transformer aussi la police, parce que en tout cas il y a trop de failles dans la police aujourd'hui. Ceux qui conflit ezoko makasi entre peuple na baautorité, je dis que c'est aussi la police. Police aza pour beaucoup na bacomportement, puisque la police croit que bilanga na bango ezalaka peuple. Or peuple nde baza kaka bino. Mpo mwasi ya policier aza policier te, mwana policier aza policier te. Soki yo se comporte mabe na population, croyant peut-être que yo ozomona neti yo oza chef, mais côté mosusu bana no baza bake classe, baza bacivile. Ouais, donc moi je crois peut-être policier akanisaka te ke soki olati tenue okomi trois personnes, ozalaka motu moko, ozalaka motu moko. Yango nazosenga mingi ke bana classe baosisa classe, bakende formation militaire. Mosa ntango yo nanga toba formation moko, ozomona ke neti bino mona neti bozwa formation eza nini, rei kaka sali, tourne gauche, tourne droite, kaka yango bozwa. Ese kozwa ma formation ndenge wana, baformation baranger, okoti obunda na lion, ozwa formation wana, mais okoki kosala rei kaka trois mois, bakati okovo gauche, droite, gauche, gauche. Ntango oya olati tenue, okati okomi trois personnes, ozalaka motu moko. Bazokota koprofane. Donc yango nabiki police, faut azala policier moko azali minimum, faut azala D6. Policier ayeba kokoma nkombo na ye, eza bien, eza valeur. Policier ayeba kokoma nkombo na ye te, okute na policier boye OPJ français moins, osemisa moto na langue. Basepelaka so biki olangi parle na yo lingala, ah, lobi na ye langue parle français, momona biki ekomi kokita, komata, kokita wana difficulté. La mona kuta na ka wana, kuta na policier na nzela, oh non, comment non, nini, couvre-feu, pam papa là-bas, allez, c'est pam papa, pam papa là-bas, allez, ça veut dire quoi, monsieur? Qu'est-ce qu'il y a, monsieur? Qu'est-ce qu'il y a? Oh non, papa papa là-bas, papa. Nazo expliquer nga te ke na est mirasa ezobeta. Azo ko expliquer nga te. Mais voilà, police bozotinda bato na nzela. Alors moto ndenge wana, so esengi pardon, akatini tofingi ye. Donc faut tinda bato bazali éduqué, bato bazali instruit, oyo aza na notion élémentaire ya droit, ayeba valeur ya moto eza nini. Bapolisier ndenge wana, so otindi bango, marche ekozala bien. Mais otindi policier moyibi, ayibaka basoso, balembi ye na famille, batindi na police, yo otindi ekekende otya marche ordre, moyibi batelefone bango wana ti ba bagymnastique mo mpona kofaire tourner biso mitu bele. Seuil électoral eyeka lelo. 2006 botiaki mama seuil électoral te point, 2011 botiaki seuil électoral te point, 2016 mpe botiaki yango te. Botia yango kaka na 2017, élection efesama na 2017. Donc seuil électoral, soki tokoparle yango 2017, c'est que eza na cycle mosusu, tozela quatrième cycle, tozela troisième cycle te, parce qu'on ne peut pas changer la règle age pendant tobeta match. Ça, c'est distraire, ozo distraire bato. Non, c'est pas bien. Seuil électoral wana, botika basituation wana, bozo eza bien te, parce que si nous devons avoir une démocratie participative, il faut permettre à ce qu'il y ait vraiment la représentativité. Or, pour qu'il y ait représentativité, accepter aussi que moto baélire na circonscription na ye aleki bato mosusu na bakoa, eza nango problème grave te. Kobenda ye te ke azala national pendant ke yo na Kivu bayebi yo te, côté mosusu bayebi yo te. Bon, écoutez, il y a un problème, il y a un problème. Donc Bayebi likambo bazosala, mais esimba te parce que baparti ya mike mike wana, yango ebandaki guerre na Est. Mzee Laurent Désiré Kabila azali na PRP na ye. PRP na ye ezalaki installé na niveau ya Masisi, niveau ya kote kuna. Basangani na babugera, basangani na babizimakara, basangani na bangandu, baparti ya mike mike basangani, bakweyisi Mobutu. Il faut pas croire kaka parti ya monene kaka faut edéranger bino. Ya mokie mokie, ngungi adérangeaka éléphant. Donc botika bamakanisa kokanisa ke so tosali boye to résoudre problème. Non, on peut pas résoudre un problème par un problème. So olingi bobouge kota baseuil, bobouge kota baparti politique, botya bacondition qui permettre bato base définir na baparti politique na bango, na création na bagestion ya parti politique na bango. Olingi bonosimba kote ya baseuil, bozolinga kobouge loi secteur mosusu na loi mosusu, ezalaka te. Bokende na secteur wana. Si vous voulez résoudre les problèmes ya parti politique, il y a toute une loi portant organisation, fonction ya parti politique. C'est la moindre des choses. Bokende kuna, boya kobouge yango comme ça. Baseuil na bino wana, ntango ozali na baparti mosaïque oyo esangisaki majorité, lelo ezali eza rassemblement ya baparti politique na bapersonnalité, epesi bino pouvoir, mandat deux fois. Lelo bomoni ke eza so na ntina te. Etali bino, etali bino, eza problème na bino. Donc voilà. Bon, ngai naza avocat Trump te, mais namekaki kosala analyse ya Trump. Alobaki yango na circonstance nini, bato bakocomprendre. Tu sais qu'il y a des gens mosusu bafingi yo, mais afingi yo te na kanda, nafingi yo kaka yo na babengi pas imbécile te, pas camarade, ah longa kuna imbécile, mafingi yo te. Donc moi, je vois peut-être ça ya na bi ke Trump natali na condition nini bayokuta Trump. Oyo ezali nini? C'était au cours d'une réunion, bazobeteli makambo Afrique. Alors masolo aza na Afrique na bapays nyonso, ntongo ayoka kote oyo guerre, kote oyo choléra, kote oyo yango abaki ah pays de merde, c'est-à-dire butu wana baproblème mingi. Merde na cadre te, bafingi biso, parce qu'on peut te dire aujourd'hui que tu es dans la merde, bafingi yo te. Tu es dans la merde, c'est-à-dire tu as ma difficulté. Est-ce que eza soki eza lokuta? Tu as ma difficulté, nous sommes dans la merde, c'est vrai. Donc merde eza injure te. Bomona ngo nete, nga namona ngo injure te. Nakoti na contexte oyo balobelaki yango, bafai na réunion boye, on parlait de tout na makambo Afrique. Kote ah, moyen te, kote kuna moto alingi obima pouvoir te, kote oyo asali coup d'état, kote oyo na barebele abi dans un pays de merde. Pays de merde parce que bazobenda ye nde azwa décision, apesa position par rapport à baproblème na Afrique. Mais Trump azalaki clair, il a été élu président ya baaméricain, il doit suivre abai first, American first, c'est-à-dire baaméricain d'abord. Ndenge Tshisekedi abaki le peuple d'abord, est-ce que topesaki ye faute te? Ye mpe alobi baaméricain d'abord. Alors botika koembrouiller Trump. Tata bato wana azolobaka ne ya solo, omona pesa nazo namona mabe te. Donc africain, si tu n'es pas merde, alors il faut pas okota na bamanifestation ya bamerde. Donc moi, je suis pas merde, mais toutefois nous vivons dans la merde, ce qui est vrai. En partie, je peux rejoindre le président sortant ya organisation na bango ya nini, OUA. Je peux l'encourager. Soki Brazzaville eza na problème, bozwi, botindi basoda, policier na cadre ya label, na cadre ya couleur ya ONU, MONUSCO. Donc en fait MONUSCO te, plutôt ONU. Quoi de plus de botinda bato ya RDC? Parce que basoda bakolongwa na RDC, il y a aussi so babe na maîtrise linguistique, bakozala na lingala, baza na kati wana na bango, balobaka kikongo, baa na kati. Bakozwa basoda manianga, bazwi basoda bangala, basangisi bango, troupe ya MONUSCO yango ebokende kointervenir na Congo Brazzaville. Il y aura une communication, communication ezala po soda oyo aye na cadre ya MONUSCO, enfin na cadre ya nini, ya nini, ya organisation onusienne, akomi na kati ya Brazzaville, bana mai ndenge nini population ekoyoka? Oui, olobi ndenge nini, eza nini, ozala calme, mais aye na côte, c'est bien, eza malamu. Mais namoni mabe te. Oyo bakozwa kota manyanga, soki otindi kota Congo, bakongo babax, oyo babengaka bax kuna, bango babengaka otindi kote kuna, bakoloba kikongo ya munu kituba. Donc c'est-à-dire ntango ye azoya na déjà problème ya langue wana, ekounir bango. Mais omozo moto ya Bangladesh, anglais ayebi te, ayebi kaka soki kibangladesh, soki mi babengaka yango na langue na bango wana, ayebi kosala, azomona eza déjà problème. E baye plus kose concentrer côté guerre eza te kuna, place guerre eza baza te. Tozokutana bango na boîte de nuit, bamatisi to ya bandumba. Donc ndumba bazosengaka 5 $, bamosenga 500 $. Mpona nini? Bato ya Bangladesh baopesa kitoko, ozomona. Donc yango toyebi ke ça pose aussi problème na sens nini. Bon, s'il faut revoir yango, tokorevoir yango, toyeba. Donc na niveau ya Mali, so bozotinda troupe, bozwa bapays wana eza frontalier ya Mali. Botinda bango avec label ONU, comme ça permettre que d'abord problème langue est résoudre. C'est important. Et nous ne voulons pas voir seulement les gens des comptables. Parce que moi, je les appelle plus des comptables. Ils viennent seulement compter les morts. Non, il y a ici, si, si, D, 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 baza ba champion. Mais D wana fa bakufa, bino ozalaki wapi? Alors, namonaki mpe place mosusu, babomi mpe na ya bango moko. Et puis komi, oh, babomi basoda MONUSCO, produit de la paix. Mais basoda MONUSCO baye kosala nini wana? Babomaka bango neti bambinzo. Donc toyebi ke mpo na nga, départ na bango, je ne peux pas soutenir, mais korenforcer bango, tobelaki yango déjà. Liboso ezalaki, oh, nous sommes que des observateurs, moyen tosala nini? Bapesi bino renfort.